Nayebi ke oyo etikalaki ya ndambu ke ems arepasaki asilisaki te, nga moko na repase yango parce que na na posa pe ke natika ndaku propre. Esala nazwi yango na sala nazwi yango na nini oyo na H&M. Nakati suki na ngai après nasilisi nabandi kobenda suki na nga comme bomoni. Eloko eza na ko coiffer yango na kolongola ba songe. Comme na bandaki koloba ke nazo banga te mais boyebi ke operation ebangisaka toujours mais na. Après na lingaka na se nayebi ke système ya kolinga comme ça ekoma nango ya kala. Bonjour les belles dames, j'espère que vous allez très bien. Lelo tozala Kiara Suki. Donc voilà, le vlog nous sommes continuer. Là, tosisi kolia, na biso ke combien vers 18h30 na bina bando sala suki avant qu'il nazala fatigué. Bomoni Kelisia azaka pene pene na biso, ya linga te basimbe suki mais bozela bozela bomona nda bando simba biso basuki. Ba anyway, on osala expression comme aza mwana aza kaka na 5 ans nalinga te kosala ke basuki ba mèche etonda ebele na mutu comme naloba déjà. Donc ngai nalinga mingi mwana suki ezala laisse. Donc paki wana moko na okata yango 4 fois et na kobenda yango bomona nde video ekolakisa bino. Donc naluka te kuna tie 3 paquets, non. Donc paquet na moko ekota ku nyonso te, ekota kaka ndambu. Donc lokola alinga suki ezala milayi, na osala yango milayi comme nalobi na okata yango 4 fois, mais ekozala te ke etonda ebele na mutu, non. Donc voilà, wana na obongisa suki, je boyebi na sokolaki ye suki, donc akende classe abindaki ye nwani, wana sikoyo azongi, ye azala nde na problème osala suki te, na okosala na ngai suki alela na ye te, kaba mwa moke moke so esali pasi, so esali pe pasi ozo final alobaka, alokwa akelisi ya te. Donc voilà, wana na kati suki na ngai, après na silisi, nabandi kobenda suki na ngai comme bomoni parce que esala ba songe milayi, hein. Yango nazobenda, nalinga oyo osomba ya obenda te parce que ezala ja milayi makasi. Yango nalinga osomba oyo bonga mona kati yango na sa na mesure oyo nalingi, après na bendi. Donc voilà, après na naye kotia moisturizer oyo natiaka bana mpona elembisa suki, natia yango pour que elembisa expression na nga, elembisa mèche na nga, esala yango mwa mafuta, ekomisa yango lisse ntango na banda kokanga. Après nakomi sikoyo kosala sikoyo kiara suki. Donc voilà, wana kelisi kaka wana kelisi alinga kotika biso te. Donc comme omoni mesure na osala ye, na osali mwa pas gros bébé, ben moyenne si je veux dire ça, na osali moyenne. Après na nga vraiment naza moto na, naza spécialiste na suki te, hein. Na moto vraiment te ke oyo nayebi pa kokanga suki, mais na débrouillaka lokola naza na bana basi na na choix te, donc na débrouillaka. Wana na tie wax na bato balinga batuna, na tie wax na se mpona ebende mpenza suki, mpenza suki mpenza nzela vraiment moselo su. Donc voilà, comme nabandaki kolobaki nga aza vraiment professionnel te na kokanga suki, donc nakabola suki na nga comme bomoni ya moko mpe nakabola na nga te, mais mingimingi nakabola so nakokanga bana. Après nalingaka na se, nayebi ke système ya kolinga comme ça ekoma nango ya kala, il faut pa nayekola mpe système wana ke olinga te, il faut nayekola yango, mais nga nalingaka na se pour ke nazala sûr ke ekangami vraiment, ekangi ke ekokwea te. Donc voilà, suki na biso ezala molai comme ça, comme bomoni comme ça, mpo na nga c'est bon. Donc wana tokosala suki na biso, bomona kaka nde suki ekokende, nazonika ye suki po ntango akovoyage, avoyage motu pepele motu, hein, esala nda na makambo ebele ebele te, parce que so otiki suki polele bo nani akoka kopenye suki te. Donc faut kaka nakanga yango mpona motu akovoyage na ye nana azala pe à l'aise. Donc voilà, wana suki na biso esili comme bomoni, vraiment belle que j'aime. Na mwa mbunzu nde ebimaka, esala yango kitoko wapi. Lol. Donc voilà, bomoni ke suki etondi, mais eza te ke oyo evimbi etondi esali mwana kilo, non, moi j'aime comme ça, moi mesure ya bien, suki eza pe te milai makasi te, eza te kokotisi mwana ba mèche ebele ebele, j'aime pas, moi j'aime vraiment comme ça, parce que aza nano mwana wana mposo osala basuki evimbi vimbi na motu te ke suki ekomi kilo ke motu na ye, j'aime pas. Après wana nakotia suki na mai ya moto, comme bomoni eza expression, il faut vraiment kosala makeba ntango otia mwana, mwana il faut pas bouger, hein. Donc yaka bougera te parce que na banda na ye depuis bo bébé, donc amesana jebi batia mai ya moto na suki. Donc voilà, wana natie mai ya moto pour que suki na ye ezala lisse na se efungwama pe te. Après kotia mai ya moto, omona pande suki yango ebimaki meke vraiment kitoko, vraiment vraiment kitoko. J'aime pe couleur na selaki ezalaki couleur numéro 1B si je me trompe pas, oui numéro 1B. Donc voilà. Wana na tie ko bomoni suki na biso ekomi comme ça, asepeli eh kana ba mabi mama kanga ngo bo pona ki kolala po azalaki déjà fatigué. Là tokomaki vers je pense 22 heures, yeah, ba 22 heures comme ça. Ooh, maman, turn around. Ooh, look at your hair, so beautiful. Do you like it? Yeah, thank you, mommy. You welcome, princess. Ma belle, wana toye kolamuka, toza na tongo, bana bakenda lelo na pihi, bakenda na bilamba ndako po baza na pihi, ba na gymnastique, yeah, donc ba na pihi, bakenda na bilamba ndako, donc voilà, wana kia alamuki, alakisa bino suki na ye, donc suki na elali bien, bomona ka boîte mona bendi nini moni comme ça, ke classe, na pete ba couleur, hein, na couleur oyo na suki ya mona noir comme ça, ça fait propre, ça fait joli, j'aime vraiment, mais alingana sale suki ya ba pink, non, na sala ngata na vacances, ya ke classe eza te, et M ça repassaki bilamba ndambu comme bozomona, et ndambu mususu et tikalaki. Donc bana bana babongami baki ba classe etikali kaka nga na kelisi su na ndako, nayebi ke oyo etikalaki ya ndambu ke M ça repassaki asilisaki te, nga moko na repasse yango parce que na na posa pe ke natika ndako propre, biloko nyonso ezala na ta, parce que ntango nakozonga na Turquie, nayebi ke kozala nga pasi mpona kosala eloko na opération ezala vraiment pasi. Donc nazalaki vraiment sûr ke nabongisaki ndako, nazongisaki biloko nyonso place ezalaka pour ke natika ndako salité te. Eloko nalingaka te kosala eza ke kovoyager e otiki ndako salité, après na nsima na yo basani fo ya kosokola oyo ba drap fo tanda, non, j'aime pas. Moi j'aime mpenza ke na voyager natiki ndako na nga propre, to nazoya vraiment na ba valise na nga natia yango na couloir, natie pa makolo likolo ye, mais atiki nango moko soki biloko j'aime pas. Ba anyway, bref, wana nazo repasser ba bilamba pour ke natia yango na armoire mpo na nga natika yango bongo te. Na ngai ete na natika yango bongo te avant kosala manzaka na nga na repasser na ntongo wana. Wana Kelisia pa alali, na profiter na repasser biloko ya Kelisia, comme nabiki na repasser kaka mingi biloko ya Kelisia, bakola oyo na repasaka kuta esuti, nakoma kaka kongumba parce que nakoma korepasser na bakola bo na mosala, pardon balebeda bakola bo nakoma kongumba. Kokolo eza ya makambo ti ndako ndako misala ekoma ntango bozobakisa bana bamisala mpe ezoya, bozobakisa bana misala ezoya, donc okoma na ntan moko ko bato bazala na bana 5 10 20. Félicitation na bino vraiment, parce que c'est pas facile kozala na bana ebele, surtout baza bana mike. So oza bana ebele mais baza déjà mikolo, peut-être ba 14 ans, 15 ans, 16 ans, ba 18 ans, c'est bon, mais soki oza na ba âge ya bana baza na mike ke yo nde fosala nyonso, ezalaka vraiment mpasi. Donc ndeti nga vraiment na ndako na nga naza na bana oyo ezaki nga nde fo nasala, bango basalaka te, bango babebisaka kaka, yo fosala na koloba. Donc voilà, ba anyway, wana na repasser bilamba Kelisia po totala nde journée na biso eza kokende. Ok les belles dames, j'espère que vous êtes très bien. Lelo toza jeudi 22h15, donc lelo toza le 15 février. Boni ba Valentin na bino elekaki bien? Nabosana na kutu ke le 14 février ezalaki na motu tellement ke nazalaki na nga occupé, donc nabosana ke le 14 février ezalaki jour ya baamoureux. J'espère que bino bofete bien. Biso mpe toza bien par la grâce de Dieu. Tofete na biso, tozalaki na biso kaka na ndako, comme naza nanga kaka busy busy. Là nazosisa korepasser, vraiment fatigué. Lelo efo nalala avant bato nyonso, toujours balali na ndako, tikaki kanga mo na ndako. Eloko nangi nasala na kokotisa bilamba na ngai na repasser bilamba. Emsa repasaki lobi bilamba Kelisia ndambu, e nga mpe na repasser ndambu etikalaki. Nakota na valise lelo, nakoti bilamba na nga lelo parce que naza na liste, comme nalobaki, naa na liste oyo ya biloko bayebisi ngai nazwa, oyo biloko qu'il faut namema, biloko bayebisi ngai ke namema. Namema biloko ebele te parce que tokokóma dimanche et lundi, je pense ke yango nde bakosala yango opération, ou bien ezala mardi. Donc na obima na ngai te, eza kaka koza na barendez-vous na hôpital. Bayebisi ngai ke nalata bilamba oyo naza comfortable, lokola ba track suit, ok, bilamba minene. Kolata bilamba te ke baserre-corps ekangi oyo na nzoto te, bilamba moko oza kozala confortable. Anyway, na na valise na ngai esi na ofungola mpona banda kokotisa biloko. Bo excuse nga mpo naza vraiment fatigué. Ok, valise na biso, c'est comme ça. Ici là naotia biloko ya Kelisia et ici naotia biloko na ngai na Ems, parce que toza na biso na biloko ebele. Toza yango vacance te ke toke na beach, toke swimming, ya nango vacance te. But anyway, Biloko oyo eza na kati ya valise po toclasse sikoyo biloko na biso. Valise na ngai nazwi yango na Ticket Max. Nakitela bino caméra na se mpo bomona biloko oyo nakokotisa na valise, d'accord? Lelo nabimaki, eloko liboso oyo naza nango posa, naza vraiment na posa ya nzete, parce que nzete na nga caméra oyo nasalelaka bavlog, nzete na nga ebukana e mikolo yango nasala vraiment pas trop de vlog. Nasombi nzete oyo na Amazon, 20 livres, mais faut nalongola plastique oyo parce que nazaka na posa motu oyo yango nde ekota na caméra na nga mpona simba mpe ekóma molai, eko mpe otelemisa yango comme ça, etelemi na mesa. Donc oyo ezala bien mpona caméra na ngai, yango nde na voyage nango. E nazwi mpe oyo eza, nazwi mpe oyo eza baplug, parce que Italie bazalaka na Europe, baza baplug ya Europe. Donc nazwi baplug comme ça. E nazwi mpe oyo eza, baesinga nazwa chargeur ya molai. Chargeur oyo nazwi, nasombi na Amazon, eza chargeur ya 2 mètres. Bayebisingaki faut nazala na long chargeur, faut pas kozala na chargeur ya mikuse parce que nzoto ezala vraiment mwa pasi pasi. Nazwi eza deux na kati, eza deux chargeur, moko ya nga, moko ya Ems. Donc eza comme ça, eza 2 mètres mpona Samsung. Awa naza encore na nini ici? Naza na oyo ezali, eza soutien ya sport, eza soutien ya sport, mais oyo balataka mpona opération. Yeah, eza soutien ya sport oyo balataka mpona opération. Donc nkombo nango yango wana nde so bomona nkombo, mais c'est ça. Nasombi yango na natamboli na ville mpona luka soutien oyo. Nake na Direct Sport mpe bateka biloko basport, eza te. Nake na nake place nyonso, balobi naza vraiment fatigué, eza te. Nayoke na Primark, nayebi akuteke na Primark na omona yango, nazalaki sûr te. Nazalaki vraiment happy ya omona soutien sport e nazwango na taille L e namekaki yango mpe ekoki nga. Balobi ke il faut osomba soutien sport oyo eza na etirette liboso, parce que ntango basali yo nzoto, okokomatisa maboko boye te, je pense, parce que bainsiste ke il faut osomba oyo eza na etirette liboso. Donc nazwi na oyo en attendant. E voix na ngai naye te, pourquoi esanga boye? Nazwi soutien oyo parce que ekoki nga mpe bien, eza mpe qualité ya bien, ezalaki mpe na prix moko bien, ezalaki na prix ya 10 livres. Soutien na biso ya sport comme ça ezalaki na prix ya 10 livres e nazwi yango na taille L. Donc voilà, nazwi yango na Primark. I'm so shock to namoni na Primark ozala, oh my God, baplace surtout natamboli bazalaki nango te, mais na Primark ezalaki. E na otya sema foulard na nga oyo ya Versace, na otya yango na kati ya valise parce que nde nakangi suki, peut-être nakokoka te suki ya kobongisa, nakoki kobongisa te, nakotiaka foulard na motu. Donc yango namaki namemi foulard na nga oyo ya Versace, ezala seulement, on sait jamais, ezala kaka so suki yango eza kaka moyen osala, tokangi kaka foulard na motu. Oyo balobi mpe ke il faut komema oyo eza pyjama. Pyjama ezala ya maboko mikuse, donc maboko milai te, maboko mikuse, ezala pyjama oyo ekozala na babouton liboso. Donc voilà, nga namemi pyjama, nazwi pyjama oyo mpo ezalaka bapyjama maboko milai to singlet. E to namoni oyo na Primark na prix ya 10 livres, bakitiaki, ezalaki na 22 livres, eza ya Barbie, ezalaki na 22 livres, bakiti yango na 10 pound, na 10 livres. C'est vraiment joli et j'aime bien la couleur, couleur nango eza vraiment joli. Donc quelque part peut-être que bientôt bamo ezobima. Nabaki yes, naza na taille L parce que balobi ke eloko kolata chemise moko ya loose ezala etiki yo mpe ezala maboko mikuse. Donc moi, j'ai pris ça comme pyjama. Bo excuse nga mpo naza fatigué, hein? Na fatigué. Pantalon nango, c'est comme ça. I like it though, it's nice. I wish kezalaki na couleur moko lokwa ya nude, engaki esala nice, but even pink is nice as well. Ata pink mpe eza bien. Tala, nazwi seulement vitamine na bana parce que vitamine na bango esilaki. Oyo vitamine amelisaka Kelisia, multivitamine, nazwa yango na magasin oyo, nkombo nango nini? Faluka resi nango, batekaka biloko naturel. Oyo eza vitamine amelisaka Kelisia, ezalaka vraiment très bien. Okomelisa yango mwana ntina age ya 5 ans, donc 0 à 5 ans, non, 3 mois, 3 mois, 3 mois, 5 ans. Vitamine oyo ezalaka vraiment vraiment très bien. Bana nyonso basalela yango etant bakoli comme ça. Nakomomelisa bango oyo eza sweet mais ya vitamine. Donc bazotafuna yango, eza na goût ya strawberry, c'est comme ça. Oyo nde napesaka Kilian na Kiawa. Nakotiela bango moko na valise na bango baovoyage e moko na garde na ndako, mpo basali offre buy one, buy three for two. Donc somba 3 mpona 2, nafuti 2 mpona 3. Donc c'est ça. Soki omeka mpe bana na yo, ezala vraiment important. Bana bakokende na baclasse, baliaka bien te, eza vraiment important ya osombela bana vitamine. Mpe vitamine oyo eza multivitamine, eza na vitamine D plus, eza bavitamine, beaucoup de vitamine na kati. Ebandi na age ya 4 ans à 12 ans. Donc yango namelisa yango Kiara e na Kilian. Après là, naza na bilamba oyo nazomema. Comme nalobi, naza kaka na de bilamba. Naza na jogging na nga oyo, ensemble na ngai ya jogging oyo nazwaki yango na, nasombi yango na Zara. Ensemble oyo, yango nde na voyage nango. Donc yango nde na voyage nango ntango nazokende. Nkombo nango ni Turquie. Esala nazwi yango na sala, nazwi yango na nini oyo, na H&M. Baensemble bango H&M bateka yango, top nango bateka yango 12, 18 livres et pantalon bateki yango 12 livres 99. Donc nazwi yango comme ça na H&M, eza vraiment nice. Alaki mpe nazwa na taille L, oyo mpe azalaka, eza mpe na taille L. Donc azalaka mpe na okota na kati awa, parce que yango nde naolata to na voyage e oyo naolata to na ozonga, parce que babiki olata eloko moko oyo ezali ya olata, eloko moko oyo eza à l'aise. Eza te eloko oza mal à l'aise te, elata eloko oza à l'aise. Donc c'est ça. Donc yango nazwa mpona bataille L, donc nazala mpe à l'aise to naolata yango. C'est ça que nazwi ça to nazozonga. Donc naka na basket, donc na basket moko et c'est tout. Donc voilà. Après, nakolata ba tracksuit yango apamba bongo te. Namemi oyo eza body ya pembe ya otya sema na kati e naza mpe na singlet e mpe naza mpe na top ya body, trois top oyo boye comme ça, c'est bon. Donc saki na nga boye, mpo na nga boye ekoki nga na eloko mosusu na kobakisa te mpo na ngai, à part seulement ke naza lakisa bino eza bachaussette. Nasa déjà bachaussette, nalakisaki bino déjà. Slippers tia yango kaka foto oyo. Ah non, tia biloko ya kelisia, mopanzi oyo, mopanzi etirete. Na tia biloko ya kelisia. Donc biloko na mosusu eza a baslippers na nga e chaussette na nga mpe, chaussette na nga mpe nazwaki eza awa. Donc biloko mosusu eza mpona bakisaka parfum. Donc epe na bamaquillage mingi te. Donc esima maquillage moko ka basic, maquillage moko vraiment simple nde na otia na kati ya nini na nga. Mais awa mpe nazwi brosse seulement. Nazwi brosse parce que naza na brosse électrique e nabiki peut-être ndenge nazala na bapasi wana, brosse électrique esalanga mpasi. Nasombi seulement brosse normale comme ça, parce que on sait jamais. E nasombi mwa bino te moke, nazwi yango na TK Maxx. Oyo nazwi ezali organique mango, eza mango, manga okauka comme ça. Ye bomonaka aire nakota na valise e nalakisa bino ndenge valise na biso ekokóma, parce que là vraiment, na bavérité, je suis déjà cassé. Tokomi 22h30, naza vraiment cassé, mais na ngai nalakisa bino seulement biloko oyo ngai natie na saki na ngai. Donc voilà, totikali na 2 jours mpo tokende. Nzambe abatela biso, Nzambe aprotege biso nyonso, ekende na kimia, kokende na biso mpe kozonga na biso, ezala mobateli na biso. Comme na bandeki kolobaki, nazobanga te, mais boyebi ke opération ebangisaka toujours. Mais naza te ke nde nazalaki 2 ans passé, nde nazalaki 3 ans passé na bandeki kobanga. Mais là vraiment, naza vraiment déterminé ke yes, naokende obongisa nzoto na nga, naokende vraiment kosala yango. Oui, nayebi ke ezala choc ebele na bandeko na nga, bayai na biso boba e osali yango. Mais comme nalobi ke eza choix mutu na mutu, eza eloko moko tokoki otuna mutu nakende kosala. Mpo so otuni ndeko no, bate kosala te. So otuni mama no, abaki kosala te. So otuni mutu nyonso, abaki kosala te. Donc mpo na ngai, na obaki sala oyo motema na yo omoni ke elingi esala. Sala oyo nzoto nyonso osenga. Yeah, so omoni kolingaka kosala yango te, kosala yango te. So omoni kolingaka kosala yango, sala yango mpo na yo moko. Mais so obandi otuna bato batoli, nalingaki ekosa motu to abandaka kobangisa yo, motu to abandaka kobangisa yo. Donc c'est ça. Donc ngai natali vraiment bavideo ebele, navandi na bato basali yango, nazwi baexpérience na yango et j'espère ke ngai mpe ekoleka très bien par la grâce de Dieu. Donc voilà, comme nabiki na suki a na video oyo mpona lelo. Tokontinue ngai na bino lobi na olakisa bino tomata na kokotisa biloko ya Kelisia mpona kokotisa sans caméra mpona batela mpo flash ezoflashe. Tokontinue lobi mpe to tosala Kelisia suki na ye bomona nde nasalaki suki ezala benda bika na osala yango ya minene minene mpo nakangaki ya mike te, naokangi ya minene minene. Donc voilà, bozala bien, peace. Bonjour les belles dames. Tokomi encore journée, c'est 13h, 13h10. Donc voilà, comme na promettais bino que tosala Kelisia suki na ye lelo, bomona ndenge asala makambo so naosala suki. Donc naosala ye twist, twist oyo. Nakotisa paquet nyonso te, nakata yango en deux. Donc naolinga te ezala milai, nalinga vraiment ezala mikuse mpo nabendeka mo banwani esala yango bien. Donc naosala ba twist oyo. E lokola ti nasokola suki bomonaki, nazospray ka mai. Botala nde azotala, alingaka te Kelisi asala ye nyonso kasi suki te. Sala ye nyonso me suki te, o suki te. E nazotia oyo ezali moisturizing lotion, eza kaka mpona olembisa suki ya bana mpona to na openye ye ezala polémique te. Donc voilà, posunu te ekozala biso polémique, bavoisin bakoyebaki what is going on, what is going on. Oh. E na otya mpe huile, huile oyo nazosalela ezali huile ya comme rosemary, rosemary na black, black custard, eza ni black, eza black something ba eza rosemary. Nazomona TikTok, namonaki babi ezokolisa suki, na mélange yango na black custard ya bajamaïcain wana. Can't remember the name properly, mais natia kombo nango na se. Donc lokola eyaka na milangi ya minene, mais natia yango awa boye, na mélange yango mpo ezalanga facile na koapply na mito ya bana. Nga moko mpe natiaka yango mpe na motu na nga, même kiliel mpe natiaka ye so nasokoli ye suki. Donc voilà, ah sikoyo tozopenye, nabandi kopenye likolo, nakangi na se boye, mais yalela toujours botona okóma na se babani baba. Donc voilà, suki eza nango pete, mais Kelisi alingaka te basimbe suki. Eloko ezo aide nga mpo omoni atie likolo boye mpo sunu te déjà kimaki akomisi oyo mpe wapi, mais a mo akima eza te. Eh, c'est fini, c'est fini, no more, no more, no more. Donc voilà, suki na biso eza numéro 2. Ezaka basuki namoni kaka na ndako, nasombi nanga, tozalaki nango kaka na ndako. Basuki nasalaka kiawa bapake moko etikala mpo ngai alingi otya mingi bana suki etondi te. Donc anyway, ça loko ezalaka nango molai makasi te. Eloko na osala, je pense nakata yango en 3. So nakati yango en 3, suki na ye ebima mikuse. So nakati yango en 2, ezala trop molai. Nakata yango en 3. Donc eloko na osala, naozwa nao moko, nakozwa ndambu comme ça, natala nakata yango en 3 parties, natala ndenge kosala bake nakata nyonso. Totala ndenge esala. So nakangi yango, so namoni ke molai nango c'est bon, ale wana nakati sikoyo nyonso en 3. Donc bientôt bayeya boya, naza na 1 heure, na na 2 heures ya na na 2 heures ke mpo bayeya baya. Après so nasilisi Kelisi ya suki, fonaki esiko kosala manzaka, valise na biso mpe je tobongisaki. Donc lobi ezaka biloko ya mike mike, mais sunu te nasali vraiment bien. Mspa aide nga lelo, akenda kotika bana na classe, abongiseli nga bana, akotikela nga bana na classe. Thank you Ems, I love you for that. I was so tired, I was so so tired. Donc voilà, na kati yango en 3, bomoni en 3 po tongumba esala comme ça. Donc en 3 c'est bon parce que aza, aza bébé, hein, aza mwana une année. Donc en 3 e nazozwa deux suki na biso, hein, deux suki na biso afin nasala yango système akala comme ça po ebima mwa molai mokie. Na kobenda awa, yes, nasala yango comme ça. Bomoni système yango mpo esala yango mwa basonge ezala mwa milai. Wana Kelisia akomi noti, alingi lisusu te nasimba motu na ata mokie te. Seloko na kosala, namoniki akomi mpe na pongi parce que alali te. Na otika lala e oyo etikali liboso comme ça, etikali nango mpe mingi te, etikali ka oyo ya liboso mopanzi. Comme bomoni, asali déjà comme ça, alingi kuna simba ata motu nete bota ndako mi agité. Donc etikali comme ça. Alingi akita. Etikali mama. Donc naotie na mbeto alala na ye. Ye na pokwa na ocontinue parce que alingi te asimba mutu na ye, olela mingi, nalingi te alela mingi, mutu ye osali mpasi lokola okangi suki. So etikali comme ça. Eh, eza eza pe nanu ko suki yango. Eh, akende. Akende ya balebede heure moko tokocontinue ezalaka kaka ya boye matata lokola mpe nasali yango ba moyenne nasala yango minene minene nasali yango moyenne po to na okataka to mikuse esala yango ba afro etelemi to na babenda ba nwani. Donc mama, let's do it. Tobanda. Come and say hello. Say hello to the video. Come. Hello. Careful. Careful. Come. Come and say nkuto ya pembeni ata zobanga. Come say hello. Hello. Bon nde nasali yango apo basongi tokokata yango mikuse apo esala lokongo ba afro bon likolo esala yango nice. Pe couleur ya mèche yango eke vraiment na couleur ya suki na ye. Donc suki na eza couleur D et mèche pe nasali eza couleur D eke vraiment na couleur ya suki. Na olongola ba oyo nasali awa nyonso. Alingi même pas. Ok les belles dames, wana nasilisi suki ya Kelicia na 15h10, nazongelaki kosala ye na 14h30 mpona linga te apa baya baya nasilisi déjà suki. Donc voilà, suki ne yango oyo ekomaki vraiment matata, moyen kuna filmele bino ezalaki esute parce que ekomaki benda bika, opesi mbwa mbwa boyi. Donc voilà, anyway, sikoyo eloko eza na kokoiffe yango, na kolongola basonge. Bokomona nde esali. Donc ye so na okangi na check eloko te na se, comme nalobi kaza jeune, aza mwana, jeune te aza mwana. Ça fait mal? Ça fait mal? Sorry. Wait. I have to do it this way so I can cut it. Wait. Ok, na tiango boye mpona coiffe yango ekoma mikuse, komi mpe na pongi, akomi mpe na pongi, alali kutu te. Where's the scissors? So là, on va coiffer ça vite fait, vite fait. Esali vraiment air à bien. Donc, nakolakisa bino yango nde kosala. Donc, nazokata yango nyonso te, nakotika yango ba afro wana esala yango mpe to nakobenda yango noine. Hello. Hello Kelicia Sophia, look at your hair. Do you like it? Do you like your hair? Botala suki ne c'est comme ça. Balobi alingi même pas que na filme aza déjà fatigué mais bozwi mwa idée comme ba afro yango esali. Na otala yango so namoni yango eza milai makasi, donc okata yango su na se, mais mpona sikoyo c'est comme ça. Comme bomoni suki ne ebimi, nasali yango moyenne. Mama, let's film on the back. Nasali yango moyenne comme ça. Donc voilà. Ok, les belles dames, nakotia na mbetu là, aza vraiment cassé, nakotia na mbetu. Mais I'm happy, ebimi nango propre, moi ebimi mutu propre. Peace. Peace Kelicia.